Bonjour Peuple de Dieu, bonjour. Na Yesu liboso na bino, nzambe apesa mateya pour napesa bino. Ya mwana na ye kopesa bino yango. Tokumisa nzambe tokotombola ye. Nzambe merci, obongi na lokumu, obongi na masanzoli, yo ndoza nzambe oza likolo na nyonso, yo ndoza mokonzi ya milimo nyonso. Komone pamba la meku mama uza nzambe obongi na lokumu obongi na masanzoli papa na ye kosenga yo monoko na yo pikola monoko ya masumu longola pesanga monoko na yo papa ona koteya ezala ngate na koteya ezala yo nde loba monimo santu yako kontu yako gidenga yako rene katanga na kombo na Yesu Kristo na bebisi nyonso ngo na tene mabongisi na ngubu oyo na néanti na paralysé au nom de Jésus Christ de Nazareth na beli reine na yo puissance na yo na kombo na Yesu Nangongo papa, la commission de sanzolo, merci Seigneur. Nangongo papa, de l'issue, tous ou quelques 5 comptes de silence pour nous connaître. Nous connaissons pas Koufi, Nakobo, RDC. Merci Seigneur Jésus. Thème Monsieur Zali, tu es l'étoile de ta famille. Tu es l'étoile de ta famille. Thème Monsieur Ezabongo. Et puis, matin, Monsieur Zali na Genèse, chapitre 45, versets 3 à 7. Toujours tanga Makumbo Yesu. Tanga Makumbo na Yesu. Joseph dit à ses frères, je suis Joseph. Mon père vit-il encore? Mais ses frères irent lui répondre, car ils étaient troublés à sa présence. Joseph dit à ses frères, approchez-vous de moi, et ils s'approchèrent. Il dit, je suis Joseph, votre frère, que vous avez vendu pour être amené en Égypte. Maintenant, ne vous affligez pas et ne soyez pas fâchés de m'avoir vendu pour être conduit ici, car c'est pour vous sauver la vie que Dieu m'a envoyé devant vous. Voilà 2 ans que la famille est dans le pays, et pendant 5 années encore, il n'y aura ni labeur ni moisson. Dieu m'a envoyé devant vous pour vous faire visite dans le pays et pour vous faire vivre par une grande délivrance. Amen. Nzambe topamboli nzambe tokumisi mpona mateya oyo apesi biso. Thème na biso ezali tie étoile de ta famille. Tie étoile de ta famille. Oza étoile de la famille na yo. Joseph, Bible elobi na biso nini? Joseph akutani bandeko na ye, me bandeko na ye bazali koyeba ye te ke ye wana Joseph mpo nini mpo batekaki ye. Bango bayebaki kaka Joseph asakei asakufi esili, me ezalaki na plan ya Nzambe. Bana Nzambe makambo nyonso oyo ekomelaka biso na mokili, oyo ekomelaka biso, oyo eyelaka biso, que ça soit bitumba, que ça soit nini, ezalaka déjà na plan ya Nzambe. Ezalaka déjà Nzambe mutu abongisaka likambo oyo ezala boye, likambo oyo ekoma boye. Eza po esauver na mosusu bato, eza po na délivrance na mosusu ya bato ebele, eza po esunga bato ebele. Bandeko Joseph batekaki Joseph, me bayebaki te Joseph azalaki bénédiction mpona bango. Na kati ya famille na bango, Joseph azalaki bénédiction mpona bango. Tango Joseph azozwa bandoto, azobisa bango, naloti boye, namoni boye, namoni matisi nange etelemi, oyo bino ekoyi, me ba Joseph ezalaki ene ezako bota kati na bango. Ndenge ona ba famille na biso, tango tozokola, bazomona yo ndenge ozokola, bazomona makambo na yo ndenge ezomarche. Ene ezobota kati na bango. Ole bango basepela bazoba ndeko na biso aza bien, ndeko na biso aza boye, ndeko na biso na likambo boye, yesu asali boye, il faut simba, il faut sali boye, il faut réussir, makambo na tout ezalaka bien. Tomoni ye akozala canal mpona biso. Non, bango sikoyo ekobota bango ene
ma famille na biso pe to bimeli eza bongo bitumba na biso mingi ezouta na ba famille ba passe na biso mingi tozo vivre ezouta kana na ba famille passe na biso ezouta na ba famille makambo ba famille na biso basala ba biloko basala mais bazolo bateke makambo bazo sala eza déjà na plan nzambe bango bazomona ke tokoboma akomona tokosukisa tokonoluka camarade to coopérer na tokonoluka bandoko nyonso tout tokocoopérer na bango po ye asuka ye faut tosukisa ye faut asila mais bazolo bateke oza na plan nzambe na plan nzambe abongusaki ekoleka bongo po yo ozala kaka kanali kaka ya bato wana ndeti bandeko Joseph bazomona Joseph azolota bandoto azolobela bango mais bango ezobosisa bango ezobosisa bango ti bafini nini ya kodétruire ya koboma Joseph mais bayebaki te ezalaki na plan ya nzambe balingai baboma ye bayebaki te ezalaki na plan ya nzambe baketi bazwi ye bateki ye na Égypte mais ezalaki déjà na kati ya plan ya nzambe mama papa makambo ezokomela yo oyo ozomona wana eza déjà nzambe moto abongisaki yango kolela te komitungisama te eza déjà na plan ya nzambe abongisaki okozala boye na mboka na moko kokende bakonyokola o bakobundisa bakotungisa o bandeko no moko propre oyo bobotama nango mama moko papa moko bango nde bakoma binemi na yo bango nde bakoteka yo bango nde bando kopere na bakamarade na yo bando kopere na bandeko ya Kinshasa oke Kinshasa babengi bandeko Kinshasa zoya kuna bozala bolanda ye bozala pembeni na ye bandeko na yo propre bazobosana ke oyo nyonso bazosala wana ekoboutir na rien kaka yo moto oza molongi yo moto okomema délivrance na famille mais bango bazomona ke tokosala po tolimine ye po tosukisa ye po azala susu te toboma ye mais bazobosana ke eza déjà na plan ya nzambe oyo bango bazosala eza déjà na plan ya nzambe bosala ye bo eza déjà na plan ya nzambe tokodétruire tokosala ye boye eza déjà tokoyoka na bandoko nyonso ya quartier oyo afandi na mboka oyo afandi eza déjà na plan ya nzambe mboka oyo yo kofanda ekozala bandoki babanda kobundisa yo nga nabenga bandoki baza sac de box mpo na nga bandoki nga nabenga bango baza basac ya box ozosala entraînement eza bato oyo nga nasalaka baentraînement mpo lelo nakoma makasi boye nakoma lelo boye eza baza basac ya box na nga nabanga basusu te ndoki nga namona yo kutu yaka na yo kaka yo moto kopakata mbango kopota mbango yo moko parce que na plan nzambe abongisaki yo mpo koya kobundisanga abongisaki mwasi wana mpe koya akobundisanga abongisaki bakamarade oyo nakoli na bango na fandi na bango nazalaki na bango nakola na bango natanga na bango na internat nateka na bango mpe bakobundisanga na plan ya nzambe ezalaki bongo famille na mbotami na bango mama moko papa na nga mama na nga bango tu bakosanga bakokoma binemi na nga bakokombattre ngai na plan ya nzambe déjà asa bongisa bongo nzambe soki abongisa eloko tokoki kolongola yango te ndenge nzambe abongisaka yesu kusu ifo akufa fo babeta ye fo baebilie fo bafinga ye aza mwana batard aza boye aza magicien aza boye ti baboma ye na croix ezalaki gene na plan ya nzambe yesu kusu moko alobaki nzambe soki koki kolongola couple oyo longola couple oyo liboso na nga longola yango amonaki ekomaki dire mais après alobaki volonté na yo ekokisama parce que nyonso oyaka bomoi na biso ezalaka na volonté ya nzambe ozomona makambo ezokomela yo singa kaka merci nzambe soki oza volonté na yo ekokisama soki oza volonté na yo ekokisama soki volonté na yo ke ebongama eke bato boye bakoya baeskokenga bato boye bakoya basalanga mabe camarade oyo akoteka ngai camarade oyo akotiela nga poison camarade oyo akoluka adétruire nga bandeko na nga propre bakoluka baboma ngai bandeko na nga propre bakokoma banguna na ngai Seigneur volonté na yo ekokisama parce que osobongisa moto akoki kolongola yango te oyo esekomama moto akoki kofasa oyo ekomamaki mpe epa Joseph esekomamaki moyebi so tolongola yango moye Joseph afasa yango ezalaki te mais babosanaki ke ezalaki nde mpe mpona susu délivrance ya bandeko ya Joseph ezalaki mpona délivrance na bango so totali bien awa so totali bien awa balobi Dieu m'a envoyé na 7 balobi Dieu m'a envoyé
devant vous pour vous faire service dans les pays et pour vous faire vivre par une grande délivrance. Et c'est pour la délivrance, pour beaucoup bazalaki, nous allons déjà. Et bien, dès que kota kuna. Moi, basa les autres, bima qui suko na mboka wana, ba eko luka suko yo, biloko kolia na mboka Égypte, place de Joseph azalaki. Baso bateke place bateka ndeko na bango, nde kuna nde abondance komi kolia ebele komi. Siko bango bazo kendeka babi nzale komi papa tokende na Égypte tokende luka biloko kolia. Mais bayebi teke mboka na bazo kende nde place bateka ndeko na bango. Ndeko na bango akufa te nde place bateka ye. Mais bango bayebaki susu ndeko na bango te. Aba so totali bien. Totali bien, so tozongi Joseph alobi na bandeko na ye. Joseph dit à ses frères, je suis Joseph. Mon père vit-il encore? Mais ses frères ne purent lui répondre, car ils étaient troublés à sa présence. Joseph a se présenté. Je suis Joseph que vous avez vendu. Est-ce que papa nanga a vivre les sous? Mais bandeko na ye ba ko les sous te ko tombo le longi ba répondre ye. Ba kamwe ba yebi ke muto obiso to suto boma ki kala to te kaki. Mais ndenge ni sous abîmer les sous. Bazo mona ye liboso na bango. Place bango ba ke ko luka lisungi. Ba kokuta ndeko na bango azawana. Ye mutu azoloba na bango bakuti ye akoma mokonzi kuna, akoma premier ministre kuna, akoma mokonzi ye mutu azodirige kuna. Esika bandeko ya Joseph place basukaki yango wana bakoki kotala ete azotuna bango papa azovivre kaka nga ndeko na bino Joseph obotekaki eza ndengwa eza ndengai. Mais bandeko bible bina biso ke bandeko na ye bakokaki susu te ko répondre ye koloba na ye abengi bango so abi boya bo proche pembeni na nga. Ezalaki mpona bénédiction na bino nde botekaki ngai. Ezalaki nde mpona bénédiction na bino, ezalaki na plan ya nzambe. Nzambe mutu atindaki nga awa. Ezalaki bino kaka bozo accomplir. Eza pe na banduka famille na bazo accomplir kaka makambo nzambe azobongisa mpona yo. Bango bazana po ba compléter kaka bazo sala boye ok bazo mimona escalier bazo sala bazo me bandoka famille bandoka quartier. Ozana so ozotambola ndoki moko azolanda azosibe ozokenda kota basibe batie kaka po alandaka yo. Ye pe aza na kati ya bénédiction na aza po accomplir makambo oyo nzambe abongisa mpona yo. Asakana na bénédiction bandoki basakana na bénédiction mpona biso. Bandoka quartier bandoka famille bacamarade tokoli na bango tofandi na bango baza bakanda na bénédiction mpona biso. Bazana po batombola biso po biso tokende totombami ape tolukeli bango délivrance. Ntango bango bakoma na pasi yo mutu kozala na po osunga bango, yo mutu kozala na po osunga bango. Bango bazomona kaka tokosukisa ye ye regarde les faiseurs de songe aye lisusu ye wana azoya ye wana azoya. Ok bazoyeba teke mutu wana oyo ozoloba wana ye nde mutu akomema bino na délivrance. Ntango pasi okokomela bino, ntango minioko ekoyela bino, ntango diable banda kokable bino, ye nde mutu akozala na délivrance mpona bino. Mais bozoluka bolimine, bozoluka boboma ye, bozoluka bodétruire ye, bozoluka bobebisa ye, bozoluka bobwakele maladi, bozobenga bandoka parti par là ya Afrique so moni Afrique boy kende boya bolanda ye wana aye azokita lobi ye wana bo miso na bino je se monaki miso wana foto tobola kango to tinda mo panga nzambe etobola miso na bino ténèbre wana oyo monaka bato ba miso contrôle bozobosana ke mutu wana bozobundisa wana ndeko wana bozobunta leki wana yaya wana ndeko na bino wana leki na bino wana aza canal mpona bénédiction mpona bino, aza canal na délivrance na bino. Ye mutu akobimisa bino na ténèbre, ye mutu akobimisa bino na bakisi oyo bokoti, ye mutu akobimisa bino na kindoki oyo boza nango. Akoyeba tala nzela wana bokoti bozwi eloko te, banda bokoti na nzela wana bozwi nini eloko nini bozwi boza nano na pete
po bokoto nyongo alikele bandoki ya mboko oyo bokoto alikele bandoki ya bazombo bokoto alikele bayandoki ya bato par-ci par-là boza tomate na butu bolalaka te mais ndeko na bino wana alalaka ponge ape ya kimia oyo bino botekaka ye ye wana motu nde akozalaka na délivrance mpo na bino akobanda intercede mpo na bino akosunga bino mpo bobima na libulu oyo bokoti akobimisa bino mpo akosunga bino mpo bobima na esclavage ya satana na mowumbu ya satana oyo bokoti po haine eza sorcellerie haine eza sorcellerie pire simple eza haine eza kindoki po ndeko na yo oyo bokotani na ye mama moko papa moko asali yo eloko te eloko moko te haine kaka na motema eza nini bazobundisa futur na yo yo moko soko nanga na eloko te nanga na nini te mais bazobundisa nani mais moi seul azoyina nani nde biso ye kutu asa bien nanga na eloko te mais azobundisa nani azobundisa futur na yo Joseph azobundisa futur na ye bayebaki futur na ye ndenge kozala bazalaki deja bandoki bandeko na ye bazobundisa futur na ye bandoki babundisaka futur babundisa nde bazomona lelo te bazobundisa lobi na yo bazomona lobi na yo okokoma nani lobi na yo okozala nani bazolinga baarrete ok non na plan nzambe eza bongo te eza bango bobundisa nga babundisa yo mpo lobi yokoma bo po bango bazwa délivrance epa na yo ntango bango bakosila ntango bango bakobeba ntango bango bakozala na moyen lisusu te yo moto ozala lisungi mpo na bango ndenge moko bandeko ya Joseph bakomaki suna eloko te basilaki babi na papa na bango Jacob tokende na Egypte tokende koluka lisungi ya kolia kuna ok esika bazokende nde esika nde ya makambo esika nde bazokende nde esika nde oyo bakende komona ndeko na bango oyo batekaki eza esika mpe bazokende kozwa délivrance na bango po mboka na bango deja nzala ese ekotaki Joseph alobi bien. Alobi bien. Voilà 2 ans que la famine est dans les pays. Et pendant 5 années encore, il n'y aura ni labouré ni moisson. Pendant 5 années encore. Et là, comme vous avez dit, vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit bilange kozala te et moi donc eloko moko ekozala susu te nzala ekokoma makasi na mboka wana obino bozali nde bayeki kuna yango na Joseph alingaki te susu bazonga parce que ezalaki nde délivrance na bango liboko ezwa papa nanga akangi ndeko nango mosusu liboko ende kozwa leki na bino oyo botiki kuna ya suka parce que azali nde komema bango bino nyonso boya awa délivrance na bino nde eza awa kuna nzala ekokoma ekoya susu pire ekoya pire ekokomela bino lisusu voilà mama yo mpe soki bandeko bazobundisa yo famille bazobundisa yo yo okumisaka nzambe ye bango mpe eza mpona délivrance na bango nde bazobundisana eza mpona lelo lobi ntango bango bakokoma boye mpo bango baza na ténèbre ténèbre wana bango bakoti ténèbre efutaka na bango te dia bapesaka awa abombi liboko apesi yo awa na liboko azobotola apesi yo awa na liboko azobotola mais nzambe na biso nde moto apesaka libela soki apesi yo libela kende libela okwei omati mais ya diabe apesi réunion mwaka bru libela odindi olimwe omonana na su te oyoka na su te osili okatani libela mais nzambe na biso ezali lelo okei alemoke bitumba ye lobi susu omati bitumba ye lobi susu omati kaka bongo biso na nzambe ezalaka bongo ya bana nzambe eza bongo ya biso bénédiction ya biso ezali mpo epesa gloire ya nzambe eza mpo epesa gloire nzambe apesi yo mbongo pesa lokumu ezonga na nzambe nzambe apamboli yo lokumu ezonga na nzambe mais oyo bandoki tala kaka bénédiction bandoki ezalaka sokumisa alors lendo nana boye ngai boye wana eza ya nzambe te ewuti na epa ya diable oyo ya biso ezalaka tozongisaka lokumu epa ya nzambe lokumu ezonga na nzambe lokumu ezonga na nzambe
Oh, on a besoin de l'okumu. Nzambe opamboli nga zwa na lokumu. Nzambe opesa besoin na lokumu. Nzambe opamboli mwana nga zwa na lokumu. Nzambe ofungoli mayina bana nga zwa na lokumu. Nzambe omatisi mwana nga classe zwa na lokumu. Nzambe merci pour Isaiah biso bana nzambe za bongo tokendaka bongo. Peut-être tokendaka mbala moko na nzambe nzambe asinyo na loboko ozokende ozomata besikali ozokenda nzambe. Emo bitumba obundi nzambe azyo susu okende. Ezalaki mpona bénédiction ya bandeko ya Joseph nde ba Joseph batekaki bandeko ya Joseph batekaki Joseph. Eza pe yo mpona oza bénédiction ya famille na yo, oza étoile ya famille na yo, yango bandeko no bazobundisa yo, bandeko no bazobundisa futur na yo. Ozokama eloko nini bazobundisaka na bayaya mikolo bazobundisaka nini, eloko nini bazobundisa futur na yo, bazomona ndenge okozala lobi. Balingi te yo domine likolo na bango, balingi te yo mata likolo na bango. Ok na plan nzambe abongisa eza yo mutoko domine, yo mutoko mata, yo mutoko sunga, et plan nzambe abongisa bongo. Abongisa bongo. Joseph asaki na bayaya ya mikolo, mais nzambe amonaki liso nzambe ezaki pa Joseph. Ndenge ngai na mibenga na liso nzambe. Liso nzambe batushaka to toucher omoni makambo na yo. Bako batushanga bamona na bango makambo na bango mpona nzambe so nzambe. Bible bi o asimi mwana nzambe ate liso na musapi nzambe. Otie musapi na liso nzambe. Ozui musapi na otie na liso nzambe po simbi ya nzambe. Po nzambe veya kana ba oya ye. Aveya kana ba oya ye. Nami benga na za liso nzambe. Tu vas toucher nga toucher l'histoire nzambe. Maman, papa, oza Joseph ya famille na yo. Oza étoile ya famille na yo. Tu es étoile de ta famille. Yo nde mutu kokangola bandeko na yo. Yo mutu kobimisa bango na bolulu. Yo mutu kobimisa bango na mobodo. Yo mutu kobimisa bango na malédiction. Yo mutu kobimisa bango na esika o bakoti ya mabe. Yo mutu kotercede mpona bango ozobimisa. Yo mutu kosengela bango nzambe yokela bango mawa. Limbisa bango o bazosaba yebite nzambe yokela bango mawa. Libotanga na ténèbre, libotanga na bondoki, libotanga na magie, libotanga na okitisme, nzambe yokela bango mawa. Bimisa bango. Yo mutu kozala kotercede mpona libota na yo. Et puis yo mutu kozala délivrance mpona libota na yo. Mais bango bayebi ya moti. Bango bazo nde bayeka tokota alisus, tokende pa ngango susu, tokende pa marabout, tokende pa mutu, tokende luka il faut to structure, il faut to boire qu'elle est malade, il faut to bouquer makolo, il faut to sale. Nyonso wana eza déjà na plan nzambe. Omona banda bobanda, boboaka malade, bosala tout, botinda baso, bosala. Omona ka mutu ngo avivre en état. Parce que eza na plan nzambe. Eza na plan nzambe. Bozo kokisaka na plan nzambe. O bozo sala bozo kokisaka ata bobengi mutu yaka lisusu. Yaka bundisa ye. Eza na ngoka na plan nzambe. Bato wana nyonso wana bazoya bauta gauche nord sud ouest. Eza na ngoka nzambe asa bungisa bo. Bato bauta nord sud ouest bakubundisa ye. Nzambe asa bungisa bongo. Yo oza étoile ya famille na yo. Oza délivrance ya libota na yo. Komitungisa mate. Kolela te, kozala na susi te, oza tiona mutu ke naza étoile ya famille nanga, yango bazobundisanga. Naza étoile, yango batamboka na biso bazobundisanga. Naza étoile, yango ba camarade ona kona bango bazobundisanga. Na biso bango basa bien, basa na mituka kitoko, basa na bo. Mais bango bazomona lobi na yo. Po ya bango bazongo pa mabe lobi ba osila. Bazomona ke yo lobi okozala okomata. Bazomona lobi na yo. Bazomona déjà ko combattre yo, po ba limiter yo. Non, nzamba sabomisa okokende. Yo kokende bitumba, tempête, mbula, nini, vent, nini, yo kozalaka na kati ya bwato. Okobaluka te, bato ko bwato ekopasuka te, okozalaka na kati ya bwato. Pona omemela délivrance na famille na yo. Po o délivrer ba ndeko na o botami na mama o papa moko. Il faut kaka yo oleka na nzela na ndenge Yesu alekaka na nzela wana. Ba betiye, ba fingiye, ba bokele soyi, ba bomiye, ba zubila mani ba pasoli, ba tike motaka. Eza pona lelo biso na yo lelo tozala sauver. Ezaki po biso na yo lelo tozwa bombo ya seko. Ezaki biso na yo lelo soki problème to bengi Jésus. Jésus aye au secours. Mais soki Yesu
akufaki te soki alekaki na makambo wana nyonso te nde biso na yo lelo toza wa fo tosenga merci Seigneur na mosala osalaki mpo na ngai na croix. Merci parce que olobaki tout est accompli. Merci na mosala osalaki mpo na ngai na croix babetaki yo bayimiliaki okufaki ni iwa soni mpo na ngai mpo ngai lelo nakoma boye okufaki malédiction mpo ngai okoma bénédiction. Yo okufaki ni mpo ngai nalata bilamba. Yo okufaki pauvre mpo ngai nazala riche. C'est ça. Komi tungisama te. Komi tungisama te. Eloko nyonso komi na biso ezala deja na plan nzambe. Nzambe asa abongisa ngo. Oyo nzambe abongisa moyo ofasango eza te. Bandaka kokende bongo. Oye na poto ozomona ke po nini boyo bandeko na ngai nyonso batelemeli nga bayini nga po nini nakanisa na fandi bitumba nini eza deja na plan nzambe ebongisama bongo. Mboka oyo bandofanda bitumba na bitumba ndeti nga nafanda na payene bitumba na longwe na ke avanche bitumba na longwe na ye awa na chanfort bitumba bandoki na bandoki besibi de contrôle la poursuite au sala boy bakateli yo chaîne au sala boy basali boy au sala boy balobi boy ezani bazo compléter kaka o nzamba bongisa pona yo basa wana baza pona kanda na bénédiction bazo mema yo na escalier ngana benga bango basaki ya bourse bandoki banguna badiversaire bayini baza bakana basaki ya bourse pona nga fona nazosala internement nazotala internement bi moso azobundisaka nazosala internement nazobunda polobi na longa Joseph azalaki canal pour la délivrance ya famille na ye yo poza délivrance pour la canal na famille na yo maman papa oza délivrance pour la canal ya famille na yo kolela te komi tungisama te pwani bazoyinanga pwani kambo ezokomelanga ezokoma mpo na ntina eza ja na plan nzambe asabongisaki bongo Joseph babongisaki bongo na nzambe fo bandeko ne bayina ye fo bandeko ne bateka ye mais po lobi bandeko ne bavivre kaka epa na ye na nsima na ye nde bandeko na ye bavivaki yango matene na biso ezali oza étoile de ta famille tie étoile de ta famille komitungisama te kolela te oza étoile ya famille na yo ndima yango nyonso ozokomela yo ndima tokomisi nzambe oyo nazalaki nango kopesa yango wana nzambe apesaki nga oyeba moke oza étoile ya famille na yo komitungisama te kolela te iloko moto yango tokomisi nzambe topamboli napamboli bandako na bino napamboli bino nasengi kimia na mboka Congo makila na Yesu Kristo ekovi 4 points ya RDC makila na Yesu ezopesa kimia na mboka na biso enonde eneutraliser pouvoir nyonso ya occultisme ya magie ya sorcellerie fétiche ya bondoki ezala neutraliser na mboka na biso RDC tobeli reine na nzambe kita na mboka na biso nzambe kala mingi te Égyptien oyo tozomona bango wana na mboka na biso tokomona bango suti tokoluka bango na baposte na bango basala suti tokomokimi ekokota na mboka na biso nzambe ye moko asala zwi mboka na biso na main nzambe ye moto akodirige mboka na biso na nkombo na Yesu Kristo amen.